Shalom, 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 peuple de Dieu, shalom, shalom, abota nyonso nzambe apambola biso, bisika nyonso oyo tozwami na kombo na Yesu Kristo ya Nazareth. Tobandi kobongama, tobanda prière na biso ya mokolo na lelo, au nom puissant de Jésus Christ de Nazareth. Lamuka na pongi, kanga télévision, kanga téléphone, tango ya kobondela ekoki tokumisa le roi des rois, le Seigneur des Seigneurs, Jésus-Christ de Nazareth, le maître des temps et des circonstances. Toza kokene ko adorer le Seigneur na nzela ya loyembo na kombo na Yesu Kristo Nazareth. Yahweh, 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 Yahweh. Toko yemba toko kumisa yo Yahweh. Toko yemba toko kumisa yo le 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 Yesu azali na bomo le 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 lokumu ezala na Yesu amen. Masia. Toko bina toko sanjola yo Yahweh. Toko bina toko sanjola yo le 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 Yesu azali na bomo. Yahweh nabika mwakumisama Yahweh. Yahweh nabika mwakumisama le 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 Yesu azali na bomo le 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 lokumu ezala na Yesu amen. Masia. Yahweh nabika mwasantisama Yahweh. Yahweh nabika mwasantisama le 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 Yesu azali na bomo le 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 lokumu ezala na Yesu amen. Kumisa ye na esengo. Alleluia. Kolo Yesu alongi etumba. Sanjola ye na esengo. Alleluia. Kolo Yesu alongi etumba.
Bien-aimé, tobandi kokumisa Mungu wa baraka, tobandi kokumisa les rois des rois, les seigneurs des seigneurs, les tout-puissants, l'unique et le véritable Dieu. Banda kokumisa ye, banda ko sanjola ye, banda ko adorer ye, banda ko remercier l'Éternel des armées. La Bible déclare l'Éternel est vivant et béni soit mon rocher, que le Dieu de mon salut soit exalté. La Bible déclare que l'Éternel est vivant. Béni soit mon rocher, que le Dieu de mon salut soit exalté. Natango bandako exalté, le Dieu tout-puissant, le Seigneur des seigneurs, Zambe mokeli alikolo penase, bandako exalter le nom de Jésus, bandako bénir notre Sauveur, notre Seigneur, to bondeli na kombo na Yesu Christ Nazareth. Éternel, le Dieu créateur du ciel et de la terre, na commission na pambolio pe na sanjolio, libela na libela yo zanzambe pe okotika l'ensemble. La Bible déclare que l'Éternel est vivant, l'Éternel est vivant, il est le tout-puissant, le Seigneur des seigneurs, Jésus-Christ de Nazareth est vivant. Na tango nazako adorer yo, na eko bénir yo, na eko exalter yo, les rochers de mon salut, Jésus-Christ de Nazareth, tu es réel, tu es vivant, sois glorifié, sois adoré, sois élevé. Zambe mokeli alikolo penase, na tango to eko exalter kombo na yo, to eko glorifier yo, tolobi ete yeso zamalam, le Dieu d'amour, le Dieu de paix, le Dieu de ton compassion, Jésus-Christ de Nazareth, miséricordieux, Jésus-Christ de Nazareth, l'agneau de Dieu, ton pambolio, ton netolio, ton sanjolio, Seigneur Jésus, merci, merci pour la grâce, merci pour la faveur, merci pour la souffle de vie, merci pour la fidélité, merci pour la makila na yo, merci pour la molimo santu na yo, merci mon Dieu, mon roi, pour la nyoso yo sali, kati na bomo inabiso, kobanda tongo kino na moma oy, Seigneur Jésus, o sali ya minen, o sali ya mingi, kati na banda kuna biso, kati na mabota na biso, yangwana tango, biso to zongi, epai na yo, kotato la que c'est l'Éternel qui est Dieu. C'est Jésus-Christ de Nazareth, le Fils de Dieu vivant, qui est réel, qui est vivant, qui agit, qui bénit, qui donne la vie, qui guérit, qui protège. Jésus-Christ de Nazareth. Merci Seigneur Jésus. Merci pour nos nyos. O salikati na bomo inabiso, na makasi na bisote, na maye na bisote, mais na grâce et peu faveur na yo, o compte biso parmi les vivants, o épargner biso na ba danger, na ba accident. Merci Seigneur Jésus. Merci l'agneau de Dieu. Merci le tout-puissant. Merci l'Éternel des armées. Na commission pe na pambolio. Merci Seigneur Jésus-Christ. Amen. Bien-aimé, natango tozo recommander moment on na maboko à Seigneur Jésus. Bible lobi na biso na livre Psaume chapitre 18 na verset 47. La Bible déclare l'Éternel est vivant et béni soit mon rocher, que le Dieu de mon salut soit exalté. Notre rocher, Jésus-Christ de Nazareth, notre Seigneur et Sauveur, Bandako Belelaye, Bandako Tikatan Oy, que le rocher des anges, que le Dieu de notre salut, comme on a yende à la exalter, comme on a yende à la glorifier, tozo recommandé nyon son a contrôle na Yesu, to bondeli au nom de Jésus-Christ. Nzambe mokeli alikolo penase, natango na ye pa na yo Seigneur Jésus. La Bible t'appelle l'alpha et l'oméga, le commencement et la fin, l'unique et le véritable Dieu, le Dieu de mon salut, le rocher des anges, nazotika nyons, na contrôle na yo, corps, âme, esprit na biso, tozotika yango na maboko na yo, e bandeliki na suka ya prière oyo, Seigneur Jésus, yonde o régner, yonde o contrôler, yonde ozala exalté, yonde ozala béni, to pesi nyonso na maboko na yo, tu es l'omnipotent, l'omniprésent, l'omniscient, tika ete présence na yo, ezala kati na biso, na mabota nyos, na mitema nyos, na bandaku nyos, o baye na présence na yo, ko exalte yo, ko yoka ainsi dit l'Éternel, ko bonde la koluka elongi na yo, Seigneur Jésus, zala kati na biso, zala berger na biso, yaka o conduire biso, yaka o régner, o contrôler, o diriger, nyonso eza
ko glorifier kombo na yo te to renverser yango na kombo na Yesu Christ de Nazareth toza ko paralyser puissance nyonso satanique et maléfique oyo ko régner na moment oyo ezala déstabiliser na kombo na Yesu Christ de Nazareth car c'est notre Seigneur Jésus-Christ de Nazareth, c'est lui qui règne dans le ciel, sur la terre et sous la terre. Règne nyonso ya diable, ezala détruit au nom de Jésus. Règne nyonso maléfique, ezala renversé au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Satan et tes démons, to pesi bino mitindo, bo libérer corps, âme, esprit na biso, bandaku na biso, tozo renvoyer bino dans les lieux arides, na kombo na Yesu Christ de Nazareth. Merci Seigneur Jésus, que ton sang précieux est sécurisé, bandaku na biso pe ba vi na biso, na kombo na Yesu Christ de Nazareth. Merci les rois des rois, merci les tout-puissants, tosiki nyonso ya maboko na yo, lobe la biso Seigneur, aux Nzambe. Merci Seigneur Jésus, merci Saint-Esprit de Dieu. Amen. Bien-aimé, tozi ba Bible na biso na livre ya Matthieu chapitre 24. Matthieu chapitre 24, na verset 37. La Bible déclare, Matthieu chapitre 24, verset 37. Ce qui arriva du temps de Noé, la 37 jusqu'à 39. Ce qui arriva du temps de Noé arrivera de même à l'avènement du Fils de l'homme. Car dans les jours qui précédèrent le déluge, les hommes mangeaient et buvaient, se mariaient et mariaient leurs enfants, jusqu'au jour où Noé entra dans l'arche. Et ils ne se doutèrent de rien, jusqu'à ce que le déluge vienne et les emporta tous. Il en sera de même à l'avènement du Fils de l'homme. Parole de l'Éternel. Totangi na livre ya Matthieu chapitre 24, na verset 37 jusqu'à 39. Seigneur Jésus nde azo déclaré maloba oyo. Seigneur Jésus nde azo yebisa ba disciple, azo yebisa peuple na ye, aza koloba na yo na ngai pe na tango. Alobi na biso, ce qui arriva du temps de Noé arrivera de même à l'avènement du Fils de l'homme. Oye komaka, makambo oye salamaka, événement oye lekaka, na ta ya Noé, eko salama lisusu, na ta ya mwana Nzambe. Eko salama lisusu, tangu Yesu akoya. Bible lobi ete na ta ya Noé, makambo nini oyo elekaka. Na ta ya Noé, avant déluge eya, batu bazalaki malamu, batu bazako mela, batu bazako lia, batu bazalaki na vie ya normal, batu bazo bala, bazako balisa, bazo tonga, bazo vivre malamu, ndenge yo na ngai tozo vivre na mokolo ya lelo. Mais Bible lobi na biso ete Yesu azako avertir. Alobi ete makambo ekomaki na ta ya Noé, ekokoma pe mokolo Yesu akoya. Batu wana bazalaka surpris, batu wana bayebaka te ete avertissement nyonso o Nzamba bana ekoloba na bango ekozala na mokolo o makambo wana ekokokisama. Nini oyo ekomaki? Ezalaki déluge, ezalaki kufa, ezalaki destruction, ezalaki Nzambe arrêté nyonso, abebisi alongoli nyonso oyo bana ekopesa batu valeur, oyo bana ekopesa lokumu, oyo batu bana ekotia espoir, parce que batu bakomaki mosika na Nzambe, batu abandonnaki l'Éternel, bakotaki na mabe. Nzambe abandi ko se repentir. Pourquoi na salaki batu? Pourquoi na tiaki bango na mukil? Pourquoi na pesaki bango nyonso? Bien aimé, tango Nzambe abandi koyoka susi, abandi koyoka mawa, alobi ete naza ko détruire mokili mobimba, nazo boma nyonso, parce que batu ba abandonner l'Éternel, bakomi mosika. Yesu pe tango aye aza ko rappeler biso, alobi makambu oyo ekomaki na tango ya Noé ekokoma lisusu. Bien aimé, na tan oyo tokomi, mokili ekomi corrompi, mabe ekomi ebele, batu bazo liana, batu bazo bomana, batu bazo kota idolâtrie, bazo simba magie, sorcellerie, motema mabe, kanda, makambu nyonso ya mabe oyo ebanda ekosalama na tan ya Noé, oyo Nzambe ayokaki mawakati na ye, yango
wana pe ezoleka kati na biso soki bato wana bazwaki punition Yesu azoloba oyo ekomaki na temps wana yango pe ekokoma lisusu bien-aimé Nzambe aza na posa ete tobongwana tosukela lolenge oyo bato ya ta ya Noe basukelaki te ete tangu delige eye Noe kaka nde azalaki sauve mokili mobimba ekufaki Yesu aza koavertir po ete alingi ete biso nyonso nde tokota na arche biso nyonso toabandone le mal biso nyonso totika nyonso ya mabe totika kolanda mbongo totika kolanda libala totika kolanda misala totika kolanda kotonga mais totalela l'Éternel des armées Jésus-Christ de Nazareth aza na posa ete tangu ya koya amema biso nyonso ndenge tangu Noe esalaki tangu mvula ekiti Nzambe a épargné Noe na libota na ye yango na Yesu azotalisa biso ete ekoya pe na bavi na biso tangu ya koya po enlever a sauver alongola ba oya ye aza na posa yo na ngai to se retrouver na kati ya arche yo na ngai tozala épargné Bible lobi bato wana babandai komela baza kolia jusqu'à ce que mvula ekitaki porte ya arche ya Noé ekangamaki Nzambe aza na posa te ya kosurprendre biso aza na posa to se préparer yango na Yesu azoloba ete oyo ekomaki ekokomela biso lelo okoki koloba ete peut-être delige yango ekozala te ekokokisama te me makambo oyo ezosalama lelo na bavi na biso na bandako na biso tozomona badelige deja eza kokota bamaladi incurable basituation difficile problème ndenge na ndenge obstacle kufa nyonso wana eza delige ezolelisa guerre partout nzala makambo ya pasi ndenge na ndenge eza pasi oyo ezokota kati na biso Seigneur Jésus aza na posa to se repentir tozala mosika na makambo wana tolongwana oyo nyonso ezoglorifie kombo na Yesu te alobi tala na ta ya Noe babandai kolia babandai kobala bazobalisa bazalaki kotonga bazalaki bien mais malheur eyaki bien-aimé Nzambe aza na posa ete malgré yo ozobala malgré yo ozobalisa malgré yo ozotonga malgré yo oza na vie nyonso oyo toza nango esengeli totia Yesu liboso esengeli tokota na arche ya Nzambe esengeli tomikimisa epai ya Seigneur Jésus bavi na biso ezala diriger contrôler na kati ya arche na contrôle ya Jésus-Christ de Nazareth yende aza notre Seigneur yende notre sauveur yende aza le bon berger ndenge Noé akotaki na libota na ye Nzambe aza na posa yo pe na libota na yo tozala sauver biso nyonso tozala na contrôle ya Seigneur Jésus parce que tangu tempête wana ekoya yo na ngai tozala épargné bien-aimé banda ko remercier l'Éternel banda ko kumisa Seigneur Jésus po ete aza Nzambe malamu oyo azotalisa biso azokebisa biso alingi te ke moko na biso a continuer na kolela aza na posa ete tozala épargné na danger nyonso banda ko remercier l'Éternel des armées pour na bonté pe fidélité na ye to bondeli au nom de Jésus-Christ. Éternel Dieu Tout-Puissant, le roi des rois, le Seigneur des seigneurs, l'unique et le véritable Dieu. Papa na kumisio pe na sanjolio mokeli ya likolo pe na se. Na tango na eko remercier au Seigneur Jésus. La Bible déclare, il envoya sa parole et la parole est guérie. Tika ete maloba oh Seigneur, e banako réveiller mémoire na biso, e banako tambusa biso, e lamusa biso Seigneur. E sika nyonso tokoma ki mosika na yo, na distraction, na makambu nyonso ezo glorifier kombo na yo te Seigneur Jésus parole oyo elamusa mabota nyonso parole oyo epesa biso Seigneur mayele makanisi ya kotelema pe ya kosalela yo merci Seigneur Jésus-Christ pour na bolamu na yo merci Seigneur Jésus pour na avertissement merci Seigneur Jésus pour na grâce et pe faveur aussi liko accordé biso ozana posa ete moko te abunga abeba mais ozana posa ete bana na yo bazala sauvé. Merci Seigneur Jésus-Christ. Merci le roi des rois. Merci l'agneau de Dieu. Amen. Bien-aimé, natango tobandi ko se repentir devant l'Éternel. Tozo bon de la kosenga miséricorde en Nzambe.
parce que na temps ya Noé makambo oyo esalamaki masumu elekaki mingi emataki kino na troni ya Nzambe yango wana esalaki ete deluge ekita na mabele yango wana lelo soki masumu eleki yango wana bapasi bamaladi basituation ndenge na ndenge oyo ezokomela biso na bavi na bandako bisika nyonso tozali bien aimé tobanda kose repentir moto na moto atala bomoi na ye atala vi na ye banda kolela mawa na Nzambe. La Bible déclare dans le livre ya Romains chapitre 3 verset 23, la Bible déclare car tous ont péché et sont privés de la gloire de Dieu. Tous ont péché, sont privés de la gloire de Dieu. Natango banda kosenga miséricorde ya Nzambe. Yesu azana posa, toza la privé na gloire wanate, toza na kati ya gloire. Bonde la senga miséricorde ya Nzambe na bon moi. Éternel, le Dieu miséricordieux, le Dieu d'amour, le Dieu de paix. Seigneur Jésus, naeko kitana sena makolo na yo, naeko senga miséricorde na yo, grâce et paix, faveur na yo, Seigneur, car la Bible déclare, tous sont péchés et sont privés de la gloire de Dieu. Bao nyoso basali masumu, bazali privé na nkembo na yo, bazali écarté na gloire na yo. Jésus-Christ de Nazareth, naeko s'humilier devant le trône de grâce. Naeko senga miséricorde na yo pona ngai bana na nga pe libota na ngai. Seigneur Jésus o pardonné biso esika nyonso to offensé kombo na yo to sengi miséricorde na yo na nyonso o ezoleka na mabota na biso na bandaku na bavi na biso nyonso o Seigneur Jésus o eza ko attrister le Saint-Esprit to sengi miséricorde na yo. Pardonne nos fautes, pardonne nos péchés, nos iniquités. Le Dieu d'amour, le Dieu de paix, yokela biso mawa, esika nyonso to bungi, to komi ba rebelle, to komi mosika, abomination ekoti na ba vi na biso, idolâtrie, sorcellerie, magie, motema mabe, la haine et la colère, la jalousie, l'orgueil, evandikati na biso, Seigneur Jésus, na tango tozo senga miséricorde na yo, tozo senga compassion, tozo senga mawa na yo, oh pardonnez biso Seigneur, tu es le Dieu d'amour, tu es le Dieu de paix. Pardonne nos enfants, pardonne nos frères et sœurs, pardonne nos maris, pardonne-nous Seigneur Jésus. Bien-aimé senga mana Nzambe, Yesu azoloba ete oye koma kinata ya Noé yangonde ko salama banda kolela mana Nzambe ete Seigneur Jésus oye leka kinata ya Noé batu bakoma ki rebelle leo kati na libota na ngai ezala ba rebelle ezala bato mabe Yesu nazo senga miséricorde na yo ete toza la privé na gloire te tokota na gloire na yo tokota na nkembo na yo miséricorde na yo likolo ya bandeko na ngai likolo ya bapara na ngai na kombo na Yesu Kristo Nazareth bien-aimé bondela o se repentir tala ndenge ni ozomema vi na yo tala nini o ezoleka na bomoi na yo eske nyonso ezali en ordre avec l'Éternel soki Jésus akiti na mokolo ya lelo eske okokota na gloire na ye to pe okozala privé na gloire Seigneur Jésus alobi ete ba o nyonso ba péché bakozala privé de gloire bakolela lokola tango ya Noé. Seigneur Jésus yokela ngai mawa yokela bana ngai mawa esika nyonso tobungi to abandonne maloba na yo to abandonne ba condition na yo ba loi na yo Yesu nasengi miséricorde na yo nasengi bolingo na yo Nzambe ese manifester na mokolo ya lelo tala ndenge bapasi ezokota kufa ezokota maladi ezokota bapasi ndenge na ndenge Seigneur tosengi miséricorde na yo et pitié de nous Jésus-Christ de Nazareth et pitié de nous l'homme de Galilée et pitié de nous c'est toi qui as le pouvoir de pardonner nos péchés et nos iniquités Seigneur Jésus yokela ngai mawa yokela bana nga mawa yokela bandeko na nga mawa yokela mobali na nga mawa esika nyonso o tosali mabe esika nyonso tobebisi liboso na Nzambe consciemment comme inconsciemment Jésus-Christ de Nazareth to reconnaître péché na biso to avouer yango to sengi pardon Yesu limbisa mabe nyonso oyo ezoleka na bafamille oyo ezoleka na bandaku oyo ezoleka na mitema oyo peut-être mutu amoni te mais kati na bomoi na nga nayebi ete nasina akomaki mosika na Nzambe Seigneur Jésus aie pitié de moi l'homme de Galilée aie pitié de moi le Seigneur de
Seigneur, aie pitié de moi. Le fils de David, aie pitié de moi. Jésus-Christ de Nazareth, aie pitié de moi. Nasengi compassion na yo. Kati na mabota nyonso. Oeza koluka yo butu na moi. Merci Seigneur Jésus-Christ. Merci le roi de gloire. Merci l'agneau de Dieu. Amen. Bien-aimés, la Bible déclare dans Romains chapitre 3, dans verset 24, la Bible déclare: et ils sont gratuitement justifiés par sa grâce, par les moyens de la rédemption qui est en Jésus-Christ. Bien-aimé, bao ba péchaki, bazali privé de la gloire de Dieu. Mais bao kaka ba péchaki, Zambe na bolingo na ye a justifié biso. Na grâce pe na faveur na ye a justifié biso par les moyens de la rédemption qui est en Jésus-Christ de Nazareth. Na nzela ya Yesu tozali justifié. Na nzela ya rédemption ya makila na Yesu toza justifié. Bien-aimé, bandako bon de la puissance ya le sang de Jésus. Et justifié yo, et justifié libota na yo na kombo na Yesu Christ de Nazareth. Éternel, le Dieu d'amour, le Dieu de paix, le Dieu tout-puissant, Seigneur Jésus, naye pas na yo, naye ko bon de la Seigneur, ko implorer grâce et paix faveur na yo. La Bible déclare: et ils sont gratuitement justifiés par sa grâce. Ils sont gratuitement justifiés par sa grâce. Yesu na nguya na bisote, na makasi na bisote, mais na grâce et paix faveur na yo, o justifié biso, na nzela ya rédemption, na nzela ya makila na yo. Yango na tango naza ko implorer le sang précieux de Jésus, le sang de l'agneau de Dieu, de purifier mon corps, mon âme et mon esprit, de nous justifier au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Bien-aimé, implorer puissance, il y a le sang de Jésus, et justifier Yonangai, na trône éternel, et justifier biso devant l'éternel des armées. Bon de là, yebisan zambe, nan zela makila na Yesu, petola bomo inangai, petola libota nangai, petola ndaku nangai, tozala sauvé, tozala justifié, lavé, sanctifié par le sang de Jésus, car la Bible déclare que gratuitement au justifié kibiso par ta grâce, au moyen de la rédemption en Jésus-Christ de Nazareth, au moyen de la rédemption en Jésus-Christ de Nazareth, par le sang de Jésus, t'osa purifié, t'osa justifié, t'osa sanctifié, na kombo na Yesu Christ de Nazareth, que le sang précieux de Jésus sanctifie mon corps, mon âme et mon esprit, que le sang de Jésus sanctifie ma famille, que le sang de Jésus sanctifie ma maison, que le sang de Jésus sanctifie, Yesu sanctifié, bon mon inabiso, t'osa la racheter par ton sang précieux, t'osa la sauver par ton sang précieux. Merci Seigneur Jésus-Christ, merci le roi de gloire, merci le tout-puissant, merci l'unique et le véritable Dieu. Amen. Bien-aimé, toza toujours dans le livre de Romains chapitre 6. Dans Romains chapitre 8, pardon. Romains chapitre 8. Dans verset 9. La Bible déclare: pour vous, vous ne vivez pas selon la chair, mais selon l'esprit. Si du moins l'Esprit de Dieu habite en vous. Si quelqu'un n'a pas l'Esprit de Christ, il ne lui appartient pas. Parole de l'Éternel. Bien-aimé, pona yonangai, tozako vivre lisusu selon la chairté, selon zototé, mais selon l'Esprit de l'Éternel. Mais mutu oyo azana molimo mosantu kati na yete, mutu wana azaya nzambete, azaya yesute. Bien-aimé, Natango toza ko implorer, tozo senga Saint-Esprit de Dieu, aya ko habiter kati na biso, to appartenir na Jésus-Christ de Nazareth, azala nzambe pe mokonzi na biso, to bondeli au nom de Jésus-Christ. Éternel, le Dieu tout-puissant, le roi des rois, le Seigneur des seigneurs, la Bible dit, et que pour vous, vous ne vivez pas selon la chair, mais selon l'Esprit. Le Seigneur Jésus, nazo senga natango, na vivre loko na la chair te,
mais selon ton Esprit Saint, selon la parole de Dieu, selon la puissance du Saint-Esprit. La Bible déclare, afin que l'Esprit de Dieu habite en vous, que l'Esprit de l'Éternel ait à cohabiter, kati na corps na âme na esprit na ngai, molimo mo santu na nzambe, akota kati na biso, pour être orienté, à diriger biso, to appartenir, et pas na nzambe na bomoi, na zako désirer, présence à molimo mo santu, kati na bomoi na biso, l'esprit de sagesse, l'esprit de discernement, na kombo na Yesu Christ Nazareth, bien aimé, be la puissance à molimo mo santu, Noé azalaki na mokili lokola yo na ngai, mais tangu batu bazo sala mabe, Noé abandaki kozala épargné, azalaki na makambo wana te, parce que azalaki na molimo na nzambe kati na ye, oyo ezotalisa ete kosala oyo bango bazosala te, désire molimo santu wana, o vivre selon l'esprit et non selon la chair, au nom de Jésus-Christ Nazareth. Saint-Esprit de Dieu, l'ami fidèle, nazana posa na yo, yaka na bomo inangai, yaka o diriger zoto nangai, yaka o diriger vie nangai, yaka o diriger ndaku nangai, na kombo na Yesu Christ Nazareth, to vivre lisusu, selon le monde te, mais selon l'esprit de l'Éternel, selon la sagesse d'en haut, selon l'esprit supérieur, na kombo na Yesu Christ Nazareth, esprit de l'Éternel, yaka o habite kati na ndako nangai, o habite kati na bana nangai, afin que toi appartenir na Dieu vivant, toi appartenir na Jésus-Christ Nazareth, azala nzambe mokonzi pe mobikisi na biso, na kombo na Yesu Christ Nazareth, naza ko invité présence à molimo mo santu, na corps na âme na esprit na ngai, naza ko désirer présence à molimo mo santu, aya ko habiter, a régner kati na bandaku na biso, kati na mabota na biso, na kombo na Yesu Christ Nazareth, bien aimé, invité présence à molimo mo santu, désirer ye, belela ye loba yaka, Bible lobi na ngai oyo aza habiter na Saint-Esprit te, azali ya nzambe te, yango na tango nga nazobelela molimo na nzambe, aya ko habiter kati na biso, azala kati na libota na biso, na kombo na Yesu Christ Nazareth, soki ezalaki na milimo mosusu, oyo bandai ko diriger biso vers le mal, vers le péché, vers les erreurs, na tango biso to renoncer na yango, tozo désirer présence à molimo mo santu, l'esprit d'autorité, l'esprit de Dieu vivant, l'esprit supérieur de l'Éternel, yaka habiter kati na biso, na kombo na Yesu Christ Nazareth, na sengi présence à molimo mo santu, à dominer, à diriger, à contrôler, maye na biso, ba vi na biso, na kombo na Yesu Christ Nazareth. Merci Seigneur Jésus-Christ, merci le roi de gloire, merci l'agneau de Dieu, merci le tout-puissant, merci l'unique et le véritable Dieu. Merci Seigneur Jésus. Amen. Bien-aimé, lokola yo obeli puissance ya molimo mo santu, ozobondela epai ya nzambe na bomoi, ozoyebisa Seigneur Jésus. Bible lobi na biso na livre ya Genèse, chapitre 6 na verset 8. Genèse chapitre 6 verset 8. La Bible déclare, mais Noé trouva grâce aux yeux de l'Éternel. Mais Noé trouva grâce aux yeux de l'Éternel. Bien-aimé, na moment oyo mokili nyonso eza corrompi, makambo ya mabe eza ndenge na ndenge, Nzambe alingi ya détruire, Seigneur Jésus alingi ya, Bible ezoloba na biso, mais Noé trouva grâce aux yeux de l'Éternel. Lelo Noé azate, yondo oza na mabele, banda kobondela epai na Nzambe na bomoi, ete Seigneur Jésus a accordé biso la grâce, la faveur, na ta ya Noé a trouvé qui grâce. Il est l'opé biso to trouver grâce devant l'Éternel. Ma bote na biso ezala sauvé. Bandako ezala sauvé. Bana biso bazala sauvé. Tozala épargné. Na délige nyos. Na danger nyos. Bandako bonde la senga ngolu na nzambe. Ekita na libote na yo. Ekita na vie na yo. Au nom de Jésus-Christ Nazareth. Éternel, le Dieu des miracles. Le roi des rois. Le Seigneur des seigneurs. La Bible me dit, mais Noé trouva grâce
grâce aux yeux de l'Éternel. Noé était de la même nature que nous. Il trouva grâce aux yeux de l'Éternel. Natango ngapenaye. Et pas inayo, Seigneur Jésus, les dieux de gloire, les dieux de grâce, les dieux miséricordieux. Accorde-nous ta grâce, accorde-nous ta faveur. Libota nangai ebikisama. Na kombo na Yesu Christo Nazareth. Zambe mokeli alikolo penase. Na sengi ngolu na yo. Kati na vi na ngai. Na sengi ngolu na yo. Kati na libota na ngai. Et tozala épargné. Au nom de Jésus. Tozala sauvé. Au nom de Jésus. Bien-aimé, bondela. Zambe a accordé yo grâce. Libota na yo ebikisama. Bandeko na yo babikisama. Esika nyonso bazali. Danger wana ekuta na bangote. Bondela senga ngolu na zambe. Ekota na ndaku na yo. Jésus-Christ de Nazareth. Bible lobi était Noé. Nata wana ya délige. Libota ya Noé trouva qui grâce devant l'Éternel. Tika ete na mokolo ya lelo. Libota na ngape et trouvé grâce devant le Dieu Tout-Puissant. Devant l'Éternel des armées. Tozala épargné. Tozala sauvé. Tozala délivré. Tozala mis à part. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Zambe mokeli alikolo penase. Oya sala ki ngolu na famille ya Noé. Sala ngolu na libota na ngai. Ezala épargné. Na kombo na Yesu Christ de Nazareth. L'Éternel des armées. Le Père de notre Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Oya sala ki grâce na Noé. Na taya délige. Sala biso ngolu. Ete ba vi na biso. Ezala en sécurité. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Bana biso bazala épargné. Na ba danger. Na kufa. Na batake. Na batanta. Na kombo na Yesu Christ de Nazareth. Bien aimé bondela. Soki oko bondela pona ndeko na yo. Pona yo moko. Pona libote na yo. Ozo senga ngolu na zambe kota kati na famille na yo. Délige ezali. Ezako menase. Ezo kwa isezo lelisa. Zambe alobi. Ete na taya Noé. Noé a trouvé qui grâce. Na tana bisope. Toza na taya grâce. Senga grâce ya nzambe. Ekota na ndaku na yo. Ata ozalaki ko vivre na ndenge ya mabe. Grâce ezali eloko to mérité te. Mais na bolingo na ye. Na miséricorde na ye. A épargner bandeko na yo. A épargner famille na yo. A épargner ndaku na yo. Okweya na piège ya diable te. Ozala détruite te. Délige kota te. Tokufa te. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Zambe mokeli ya likolo penase. Tozobelela yo Seigneur Jésus. Na makasi na bisote. Na maye na bisote. Eza bobe na ngolu na yo. Ngolu na yo ekotaka bisika nyonso. Ngolu na yo ebikisaka. Ngolu na yo ekangolaka. Même baza coupable. Seigneur Jésus, par ta grâce baza sauvé. Yangwa tozo senga. Na moment oh Seigneur Jésus, et tes grâces pe faveur na yo. Ezaliko na biso. O épargner biso Seigneur. Na délige nyos. O épargner biso Seigneur. Na kufa nyos. O épargner biso Seigneur. Na danger nyos. O eko telemela. Moko na moko. Kati na bomo ina biso. Merci Seigneur Jésus-Christ. Merci l'homme de Galilée. Merci le Tout-Puissant. Merci l'unique et le véritable Dieu. Amen. Bien-aimé, la Bible déclare dans le livre Genèse toujours chapitre 7, dans verset 1er. Genèse chapitre 7, verset 1er. La Bible déclare, l'Éternel dit à Noé, entre dans l'arche, toi et toute ta maison, car je t'ai vu juste devant moi parmi cette génération. Bien-aimé, Noé a trouvé qui grâce devant l'Éternel. Et maintenant l'Éternel a bani koyebisaye. Kota na kati ya arche. Kota na libota na yo mobimba. Kota na bana na yo. Kota na basi ya bana na yo. Kota na kati ya arche. Parce qu'elle a trouvé yo juste na génération oyo. Bien-aimé, ozo senga grâce wana pe kita kati na yo. Ozo bondela epai na nzambe na bomoy. Ozo mema libota na yo nyos. Parce que yonde oyo malobezo pesa mela na tango. Zamba alobi na yo. Alobi ete kota na kati ya arche. Banda ko kota
kokotisa bana na yo banda kokotisa bandeko na yo na kati ya arche ya nzambe na contrôle ya Jésus-Christ bavi na biso ezala sécurisé dans la main de l'Éternel au nom de Jésus-Christ. Éternel, le Dieu tout-puissant, le roi de gloire, le Seigneur des seigneurs, comme tu avais déclaré à Noé, le loma loba oyo ezali vivante pour ngai pe pour na libota ngai o déclaré Seigneur et te trouver juste ba oya yo nzam na nzela ya makila na Yesu to komi justifié tozali sanctifié purifié na tango nazo déclaré et na génération ngai mon côté à ko chanceler mon côté à ko tika libanda mon côté à ko kufa na kombo na Yesu Christ Nazareth nazo kotisa corps âme esprit nangai ya bana nangai ya bandeko nanga ya mobali nanga na kombo na Yesu tozo kota na archi ya Nzambe au nom de Jésus Christ Nazareth tozo kota na contrôle ya Jésus Christ de Nazareth na maboko ya le roi des rois ya le tout puissant ba vie na biso ezala gravé entre les mains de l'Éternel bon mo na biso esimama na maboko ya le Dieu créateur du ciel de la terre bien aimé kotisa libota na yo Bible lobi ete Noé akotaki na bana na ye na basi ya bana na ye ozo kotisa famille mobimba au nom de Jésus Christ Nazareth ete biso nyonso tozala épargné na danger nyonso na kombo na Yesu Christ Nazareth nazo kotisa libota na ngai na kati ya makila na Yesu nazo kotisa bana na ngai na kati ya makila na Yesu nazo kotisa bandeko na ngai na kati ya makila na Yesu nazo kotisa mobali na ngai na kati ya makila na Yesu au nom puissant de Jésus tozala sécurisé entre les mains de l'Éternel corps âme esprit na biso e bombama na maboko ya Nzambe na bomoi e ya na moi e ya na butu bomoi na biso ezala sécurisé entre les mains de l'Éternel car c'est lui qui est l'Éternel c'est lui qui est le tout-puissant le Seigneur des seigneurs le roi des rois le tout-puissant l'unique et le véritable Dieu bien-aimé Noé akotaki maboko pamba te Noé akotaki na biloko Bible lobi na biso ete Noé akotaki na biloko Nzambe alobaki na ye oza kokota na biloko okokota na banyama okokota na provision bien aimé ozo bondela epai ya Nzambe ozo déclarer au nom puissant de Jésus ete na moment oyo na kokota ngai moko te na kozala maboko pamba te Bible lobi na biso na Genèse chapitre 6 Genèse chapitre 6 na verset 8 verset 21 pardon Genèse chapitre 6 verset 21 et toi prends de tous les aliments que l'on mange et faisant une provision auprès de toi, afin qu'ils te servent de nourriture ainsi qu'à eux. Parole de l'Éternel. Bien-aimé, Nzambe azokotisa Noé, ayebisi ete ozozwa pe na provision. Ozo kota maboko pamba te, ozo kokota na provision. Bien-aimé, ozo bondela, Nzambe to sambelaka, il s'appelle Jéhovah Jireh, l'Éternel qui pourvoira. Yebisa Seigneur Jésus, kati na maboko na yo, yo ko pourvoir pona bana na ngai, yo ko pourvoir pona bandeko na ngai, yo ko pourvoir pona venir na biso, biso to ye pai na yo, na kati na biso Seigneur, to kozanga ya kolia te, to kozanga ya komela te. Bien-aimé, bondela aza Nzambe e na tango ya Yesu na tango ya Noé Bible lobi ete Nzambe alobi Noé kota na biloko yo pe na tango ozo déclarer ete na ndaku na yo ya kolia ekozanga te ya komele ekozanga te au nom de Jésus Christ Nazareth Nzambe mokeli ya likolo pe na se na ekobondela na kombo na Yesu Christ Nazareth comme tu avais ordonné epai ya Noé ete akota na provision ngape na eko senga parce que toi tu es Jéhovah Jireh le Dieu qui pourvoira yondo pesa kabiso provision na sengi Seigneur tozanga ya kolia te tozanga ya komela te tozanga ya kolata te Seigneur Jésus au pouvoir na ba besoin na biso au pouvoir na kolata na biso au pouvoir na ba vie na biso na vie physique na vie spirituelle au nom de Jésus bien aimé senga yango epa na Nzambe
eza na moto te oyo akoki koakorde yo ozosenga nzambe ete na ndako na yo oyo ezangaki yo oza mwana na nzambe ozanga yango te na kombo na Yesu Kristo Nazareth nzambe apesa yo oyo ezangaki kati na yo oyo koki kosala ete obima libanda Seigneur Jésus a pouvoir na vie na yo ozanga libala te ozanga musala te ozanga mayele te ozanga venir à malamu te senga nzambe Seigneur Jésus accorde-moi Seigneur ndenge osalaki na temps ya Abraham opourvoyaki opesaki mwana mpate tika ete na moment oyo na année oyo na temps oyo ya suka yo pouvoir pona vie na ngai pona bana na ngai pona bandeko na ngai na kombo na Yesu Kristo Nazareth le Dieu d'amour le Dieu de paix libota na ngai ezanga te bandeko na ngai bazanga te parce que biso tokimeli epai na yo toyeko luka secours epai na yo opesa biso Seigneur o ezali provision kati na misala na biso kati na ministère na yo kati na mangomba na biso kati na bandako na biso tosengi grâce pe faveur na yo Seigneur Jésus merci merci le Dieu de gloire merci le Seigneur des seigneurs merci le tout-puissant amen. Bien-aimé, Noé akotaki na biloko nyonso ndenge yo osili kodeklare nzambe a pouvoir ozobondela epai na nzambe maintenant. Bible elobi na biso na verset 7 Genèse chapitre 7 Genèse chapitre 7 na verset 16 la Bible déclare il y entra mâle et femelle de toute chair, comme Dieu l'avait ordonné à Noé. Puis l'Éternel ferma la porte sur lui. Parole de l'Éternel. Bien-aimé, nyonso pe ya yo ekokota. Ezala sécuriser, ezala protéger. Ezala misala na yo, ezala ba bien na yo, biloko na yo nyonso ozokotisa yango. Ezako bombama na maboko ya Seigneur Jésus. Ya ba mayela bana na yo, ba destiné nyonso o ya biso ezala protéger. Ozobonde la pa ya nzambe na bomoi. Seigneur Jésus, o ya kanga ki porte ya arche ya Noé, o kanga ba porte nyos o monguna ko ekokota po a détruire bomoi na biso o kanga ba porte nyos o yo malheur esike ko ekokota bondela nyoso ya yo ezala protéger ya kolia ya komela ya kolata musala na yo vie physique et vie spirituelle. Bible lobi Noé akotisaki biloko nyos akotisi na banyama et l'Éternel ferma la porte ozobondela na kombo na Yesu ete nyoso ya biso ezala protéger, sécuriser, que la main de l'Éternel et kangaba porte nyos, o ezalaka polele, o monguna itilisaka, o yakotaka, o malheur ekokota, au nom de Jésus-Christ. Éternel, le Dieu des miracles, le roi des rois, le Seigneur des seigneurs. Bible lobina biso, ete Noé, akotaki na biloko nyos, akoti na bana, akoti na provision, akoti na banyama. Seigneur Jésus, na tango ngape, nazako bonde la epai na yo nyonso o ezali ya biso oyo akordaki biso ebeba te ezala sécuriser ezala protéger misala na biso ezala protéger bandako na biso ezala protéger badesine na biso ezala protéger nyonso oyo ya biso Seigneur nakotisi yango na kati ya gloire na yo nakotisi yango na sécurité na yo na kati ya makila na yo bavi na biso ezala protéger sécuriser na moi na butu Seigneur misala na biso ezala protéger monguna a touché yango te délige et détruit yango te na kombo na Yesu Kristo Nazareth nyonso oyo ya biso ebomba makati na makila na Yesu bien-aimé bandako senga que l'Éternel des armées lolenge akangaki porte ya arche ya Noé akanga pe porte ya ndaku na yo ete kufa ekota te au nom de Jésus Christ Nazareth belela nzambe na bomoi yebisa ye Jésus Christ
Christ Nazareth yondo ozalaka na bafongola ya baporte nyonso kanga porte ya kufa na kombo na Yesu Christ Nazareth tobondeli éternel le Dieu des miracles le roi des rois le tout puissant Bible lobi ete yondo okangaki porte ya arche ya Noé na tango nga mpe nazobondela ete baporte nyonso oyo ekoki kokotisa malheur ekoki kokotisa souffrance kufa na bomoi na biso échec et condamnation ezala fermé maintenant au nom de Jésus ezala fermé maintenant au nom de Jésus éternel des armées porte ya libota na ngai o diable yaka kokota butu na moi o mupepa mabe yaka kokota o délige ekoki kokota nazo déclarer ezala fermé au nom de Jésus ezala fermé au nom de Jésus loboko na nzambe na bomoi ekanga baporte nyonso au nom de Jésus mai eza na accès ya kokota te na kombo na Yesu Kristo Nazareth oyo nyonso ya destruction eza na esika ya kokota te na kombo na Yesu Kristo Nazareth réclamation moko te punition moko te ekota na ndaku na yo ekota na misala na yo ekota na nzoto na yo na kombo na Yesu Kristo Nazareth bien-aimé yebisa Nzambe baporte nyonso baaccès nyonso ezala fermé na puissance na yo na autorité na yo bien-aimé ata monguna aye ata kufa eye ata basituation eye ekota na ndaku na yo te ekota na bomoi na yo te ekota na lingomba na yo te au nom de Jésus-Christ Nazareth l'éternel le Dieu d'amour le Dieu de paix a sécurisé ma famille na biso a sécurisé ma ndaku na biso délige kota te au nom puissant de Jésus-Christ Nazareth makila na Yesu et protéger bisika nyonso au nom puissant de Jésus-Christ Nazareth. Merci Seigneur Jésus-Christ. Merci l'homme de Galilée. Merci l'agneau de Dieu. Merci l'unique et le véritable Dieu. Amen. Bien-aimé, natango bomoi na yo eza sécurisé, eza protégé, ozobondela epai na Nzambe. Bible lobi na biso ete Noé avandaki na kati ya arche pendant 40 jours 40 nuits. Na tango yo pe ozobondela epai ya Nzambe ozoyebisa Seigneur Jésus Nzambe oyo se souvenaki na Noé akanisela yo Nzambe na nguya pe na bikamu akanisela yo peut-être ozalaki combattu attaqué menacé okangami kaka esika moko limitation ba problème ndenge na ndenge yebisa Nzambe mokeli ya likolo pe na se yebisa Seigneur Jésus kanisela ngai ndenge okaniselaki Noé. Bible lobi na chapitre na Genèse chapitre 8 na verset 1er. Dieu se souvient de Noé, de tous les animaux, de tous les bétails qui étaient avec lui dans l'arche. Et Dieu fit passer un vent sur la terre et les eaux s'apaisèrent. Parole de l'Éternel. Naebite mu pepe nini oyo lekelaki yo. Naebite maladi nini oyo ekotaki na ndako. Naebite situation nini difficile oyo ekotaki. Naebite nini oyo ekangaki yo. Bible lobi ete Nzambe a se souvenir na Noé. Aye kotinda mu pepe oyo elongoli eko komema kimia. Noé azui kimia. Banda kobondela pona yo pe pona libota na yo. Que l'Éternel a se souvenir na yo na ane oyo. Au nom de Jésus-Christ Nazareth, a soufflé na katanda kunayo, au nom de Jésus-Christ Nazareth, amema kimia, au nom de Jésus-Christ Nazareth, banda kobonde la na kombo na Yesu Christ Nazareth, éternel, le Dieu des miracles, le Dieu de gloire, le Dieu tout-puissant, le Seigneur des seigneurs. La Bible déclare que l'Éternel se souvient de Noé. Seigneur Jésus, okanisela ki Noé, na tango ngape na zo bonde la, epai na yo, Zambe mokeli ya likolo penase, l'alpha et l'oméga, le Seigneur des seigneurs, celui qui a le monde entier dans ta main. Seigneur Jésus, kanisela ngai, kanisela bana nanga, kanisela libota nangai. Seigneur Jésus, esika nyonso tokangami, toza limité, toza bloqué, kanisela biso Seigneur, oza Nzambe na miracle, oya se souvenaki na Noé, oya ko kanisa bi ete Noé akangami na arche. Jésus Christ
Christ de Nazareth. Et si que peuple na yo, eza bloqué, na malade, na ma problème, na ma situation, ndenge na ndenge, tobele liyo nzambe na bomoi, kanisela biso. Yesu obimisa biso na situation oyo, obimisa biso na humiliation, obimisa biso na condamnation, obimisa biso na limitation, na kombo na Yesu Christ de Nazareth. Bien aimé, ozo bondele pa na nzambe, ozo ebisa Seigneur Jésus, kanisela ndaku na ngai, bana ngai pe bazala sauvé, tozala épargné, au nom de Jésus Christ de Nazareth. Zambe na nguya a soufflé maintenant, au nom de Jésus. Bandako bondela, que le souffle du Tout-Puissant ekota na motema na yo, ekota na mabele na yo, ekota na ndaku na yo, na kombo na Yesu Christ de Nazareth, na mboka nyonso yo ozali, na mabele nyonso yo ozali, que le souffle du Tout-Puissant ekota au nom de Jésus, na bondeli, na kombo na Yesu Christ de Nazareth, que l'Éternel, le Dieu des miracles, le roi de gloire, le Seigneur des seigneurs, na tango tozo senga, que le vent du ciel ebandako souffler au nom de Jésus, que le vent du ciel ebandako souffler au nom de Jésus, kati na bandaku na biso, na corps, na âme, na esprit, ebandako apaiser, va délige nyos, oye kotaki, au nom de Jésus, ebandako apaiser, ba souffrance nyos, oye kotaki, au nom de Jésus. Bien aimé, ozo bon de la nzambe na nguya, yo na ngai toza na se na mabele oyo, tozo tambola na kati ya nzambe, toza ko adorer le Seigneur jour et nuit, mais l'ennemi akotika yo te, akoluka attaquer, atinda ba malade, atinda ba problème, atinda ba makambo ndenge na ndenge. Bon de la Seigneur Jésus, yebisa nzambe na bomoi, kanisela ngai ndenge okaniselaki Noé, tinda mupepe na yo, e ako apaiser tempête oyo, e ako apaiser déluge oyo, e ako apaiser hémorragie oyo, e ako apaiser kufa oyo, au nom de Jésus Christ de Nazareth. Senga souffle ya le Tout-Puissant, mupepe ya lola esopana, ekita na kati na biso, na kombo na Yesu Christ de Nazareth. Esika o maladi ekotaki, nzamba souffle, esika o trouble ekotaki, nzamba souffle, esika o kufa yaki, nzamba souffle, au nom de Jésus Christ, que le vent du ciel ebandako souffler, ebandako apaiser, au nom de Jésus. Trouble nyoso elongwa, au nom de Jésus. Calme kota na banzot, ekota na bandaku, ekota na corps, na âme, na esprit, tozala en paix, na kombo na Yesu Christ de Nazareth. Merci Seigneur Jésus, merci le roi des rois, merci l'agneau de Dieu. Amen. Bien aimé, Bible lobi na biso, toza toujours na chapitre 8, verset 2. La source de l'abîme et ses écluses de ciel furent fermés et la pluie ne tomba plus du ciel. Bien-aimé, Nzambe na lola a déclaré, atindi mupepe, ekoti epai ya Noé, ekoti na mabele o Noé azalaki. Bible lobi ete les abîmes, les écluses du ciel ekangami. Vous l'avez bêti les sous-soutés. Oso bonde na kombo na Yesu Christ de Nazareth. Oso déclarer au nom puissant de Jésus Christ de Nazareth que ba source nyonso oye koti saka malheur na kati ya ndaku na yo ekangama au nom de Jésus. Ba source nyonso ya misère ekangama au nom de Jésus. Ba source nyonso ya kufa ekangama au nom de Jésus. Ba source nyonso ya pasi ekangama au nom de Jésus. Bible lobiete na lola babime kangami, les écluses du ciel ekangami, po ete mvula ekwe lisusu te, mvula wana ezalaki ya malamu te, ezalaki ya koboma. Ozobondela au nom de Jésus, ete nzambe arrêté na kombo na Yesu Christ de Nazareth. Tozosenga grâce pe faveur ya nzambe, yebisa nzambe ete na tango biso tosengi, o se souvenir na biso, na bandaku na biso, tika ete ba écluse du ciel, esika nyonso malheur eutaki, souffrance eutaki, ba bimi wana ekangama, au nom de Jésus Christ de Nazareth. Ba porte wana ya malheur ekangama, au nom de Jésus. Bien aimé, la Bible déclare que tout ce que tu fermeras sur la terre sera fermé dans le ciel. Oh yoko déclaré ekangama na se, lola pe ko kanga yango. Bible lobi ete les écluses du ciel ekangamaki, ozo bonde la na kombo na
Yesu Kristo Nazareth ba écrit du ciel nyos oye fongwa maki ete malheur ekota na libota na ngai kufa ekota délige ekota eya ko détruire nyos nazo déclarer na kombo na Yesu ekangama au nom de Jésus ekangama ba porte nyonso ya pasi ekangama au nom de Jésus ekangama esika nyonso source wana eutaka ezala euti epai ya batu euti epai ya ba esprit euti na likolo dans l'espace na mabele na se na mabele nazo déclarer ba bimi wana nyonso ezala fermé au nom de Jésus ezala fermé au nom de Jésus hémorragie nyonso oyo ekitaka de génération en génération ete makila ya batu etangaka tozokanga yango au nom de Jésus toza koarrete yango au nom de Jésus bien-aimé déclaré na kombo na Yesu selon problème na yo selon situation na yo Bible lobi ete na ta ya Noé ezalaki mvula nde bandai kobeta tangu nzambe akangi ba porte nyonso mbula estopé ozo déclaré ete maladie oyo incurable naza koarrete yango maintenant na kombo na Yesu Kristo Nazareth source nyonso maladi wana ebimelaka po ete ekotaka na génération nyonso ekotaka na makila na biso nakangi source wana na kombo na Yesu na commande yango ezala bloqué au nom de Jésus oyo nyonso ekreaka ba séparation ekreaka ba divorce na kati ya famille na kati ya ndaku nazokanga yango au nom de Jésus oyo nyonso ememaka malédiction nakangi yango au nom de Jésus bien-aimé ozo déclarer oyo nyonso ya mabe ozomona na vie na yo na kati ya ndaku na yo eza na source nango eza na esika ezouta ozo déclarer na racine wana ozo déclarer na origine ozo déclarer na source na kombo na Yesu Kristo Nazareth nazo déclarer ete ekangama au nom de Jésus soki na racine na biso ba déclara ete tokokufa avant l'âge naza kokanga porte ya kufa wana na kombo na Yesu Kristo Nazareth soki ba déclaraki ete biso tokozala batu na mawa batu ya pasi ezolanda biso na kangi porte ya souffrance au nom de Jésus bien-aimé kanga au nom de Jésus ekangama na kombo na Yesu Kristo Nazareth Bible lobi ete les écrits du ciel ekangamaki les abîmes ekangami mvula estopé banda ko arrêter maintenant eloko nyonso ya mabe yo ozomona oza ko arrêter yango na kombo na Yesu Kristo Nazareth oza ko déclarer nyonso oyo ya malheur nyonso oyo ya souffrance ezala arrêter maintenant na kombo na Yesu Kristo Nazareth ezala arrêter maintenant na kombo na Yesu Kristo Nazareth. Merci Seigneur Jésus. Merci l'agneau de Dieu. Merci le Tout-Puissant. Merci l'unique et le véritable Dieu. Nzambe mokeli ya likolo penase to pamboli yo pe to kumisi yo. Merci Seigneur Jésus-Christ. Amen. Bien-aimé lokola yo arrêté. O arrêté déluge wana. O arrêté malheur nyos. O elingai kokoma. O elingai kokota. Tope o ese bandai ko se manifester. Ozo bon de la maintenant. La Bible déclare dans le livre Apocalypse chapitre 21. Apocalypse chapitre 21. Dans verset 8. La Bible déclare. Mais pour les lâches, les incrédules, les abominables, les meurtriers, les impudiques, les enchanteurs, les idolâtres et tous les menteurs, leur part sera dans le temps ardente de feu et de soufre, ce qui est à la seconde mort. Parole de l'Éternel. Bien-aimé, Zambazo déclaré, Yesu alobaki oye komaki na ta ya Noé ekosala malisusu. Na ta ya Noé ba idolâtre, ba chanteur, ba magicien, ba meurtrier, ba incrédule, ba lâche, bazalaki na kati ya mai, ba perisaki, bazalaki
détruit. Yo pozo déclarer na butu na lelo. Ete batuana. Bible lobi na biso na Apocalypse bakokota na eta ya moto. Ozo déclarer na kombo na Yesu Christ Nazareth. Oyo nyonso azali agent ya diable. Oyo nyonso aza idolâtre. Oyo nyonso aza magicien. Oyo nyonso aza meurtrier. Oyo nyonso aza na mabe. Akota na moto na moment oyo. Au nom de Jésus, éternel dans le nom puissant de Jésus Christ Nazareth. Na tango nazako déclarer na kombo na Yesu Christ Nazareth. Ete moto na Nzambe epela au nom de Jésus. Moto na Nzambe epela au nom de Jésus. Tika ete na mokolo ya lelo ba magicien o nyonso bayaka ko troubler baza ko influencer le mal bazala entouré par le feu au nom de Jésus, englouti par le feu au nom de Jésus. Ba meurtrier ba bazo tangisa makila ya batu bazala entouré par le feu au nom de Jésus, englouti par le feu au nom de Jésus. Ba menteur ba bazo tambola na lokuta ya ko détruire ba vie ya baninga bazala englouti dans le feu au nom de Jésus. Bien aimé, déclaré Yesu asi alobaki oye komaki na taya Noé e ko salama ozo déclarer lelo il est l'alpha et l'oméga aza capable ya ko sala ngo lelo na kombo na Yesu Christ Nazareth que les méchants bazala englouti dans le feu au nom de Jésus et balé ya moto e banda ko mela bango na kombo na Yesu Christ Nazareth ba nyonso bazo luka malheur baza ko attaquer bazo combattre e balé ya moto e mela bango au nom de Jésus. Bible zo déterminé ba magicien asala kalikamba malamu te azo sacrifier ba vie ya batu azo bebisa azo détruire azo bebisa ba na biso tozo déclarer le feu au nom de Jésus. Moto na Nzambe et embrasser bango na kombo na Yesu Christ Nazareth. Moto na Nzambe et mela bango na kombo na Yesu Christ Nazareth. Oyo nyonso aza magicien aza meurtrier aza menteur aza idolâtre azo sacrifier ba vie na biso na kaya diable azo détruire aza ko attaquer to déclarer le feu au nom de Jésus. Moto na Nzambe et engloutir et consumer et calciner et brûler na kombo na Yesu Christ Nazareth. Merci Seigneur Jésus, merci le roi de gloire, merci le tout-puissant, merci l'unique et le véritable Dieu. Merci Seigneur Jésus-Christ. Amen. Bien-aimé, la Bible déclare dans le livre et Psaume. La Bible déclare dans le livre Psaume, chapitre 18, dans verset 20. Psaume chapitre 18, verset 20. Banda kobonde la epai na Nzambe. La Bible déclare, il m'a mis au large, il m'a sauvé parce qu'il m'aime. Parole de l'Éternel. Ozo bonde le pa na Nzambe oya lingaka yo, Nzambe oya pona yo, Nzambe na nguya, Jésus-Christ de Nazareth. Bible lobi, il m'a mis au large, il m'a sauvé parce qu'il m'aime. Seigneur Jésus oya sauvé yo, na libota na yo, oya lingaka yo, akomisa yo au large, afongola makambu na yo, afongola banzela na yo, afongola misala na yo. Noé abimaki na arche, azalaki sauvé, azalaki élargi, libota na ye fongwamaki. Ozo déclarer na kombo na Yesu Christ Nazareth, le Dieu créateur du ciel et de la terre, mon Père céleste, mets-moi au large, au nom de Jésus-Christ Nazareth. Seigneur Jésus, c'est toi qui nous as sauvés par ton sang précieux, par ton amour, par ta grâce et ta faveur. Tika ete na ane oyo, na moi oyo, Yesu na nguya na yo, na bolingo la yo, o fongo la bansela na biso, au nom de Jésus-Christ Nazareth, o maître biso au large, na kombo na Yesu Christ Nazareth, misa na biso e fongwama, bandako e fongwama, ba ministère e fongwama, avenir e fongwama, na kombo na Yesu Christ Nazareth. Bien aimé, bonde la, Bible le bi ete Nzambe oya sauvé yo, Nzambe oya lingi yo, a commettre yo au large. Yebisa Seigneur Jésus, nyonso ona kosal, e fongwama, e élargir, au nom de Jésus,
espace ya tante na ngai élargir misala na biso élargir ma vie na biso élargir na kombo na Yesu Christ de Nazareth to prospérer à tous égards au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Merci Seigneur Jésus, merci le roi des rois, merci l'agneau de Dieu, merci le tout-puissant, merci le Seigneur des seigneurs. Amen. Bien-aimé na tango ozo déclarer lipamboli ya Nzambe. Bible lobi na biso na livre Exode chapitre 23 na verset 25. Vous servirez l'Éternel votre Dieu et il bénira votre pain et vos eaux. J'éloignerai la maladie du milieu de vous. Parole de l'Éternel. Zambalobi ete baoba ko salela ye. Ako pambola lipa na bango, ako pambola mai na bango, ako éloigner maladie pembeni na bango. Yebisa Nzambe oya ponio, oyo salelak. Seigneur Jésus oyo ndima, yebisa imaloba na ye. Apambola lipa na yo, apambola mai na yo, a éloigner maladie pembeni na yo na kombo na Yesu Christ. Éternel, le Dieu d'amour, le Dieu de paix, na tango na eko kumisa ope na eko pambola yo, parce que tu es le Dieu de la parole. Yesu maloba na yo makapamba te. Olobi ete vous servirez l'Éternel votre Dieu. Il bénira vos pains, il bénira vos eaux et il éloignera la maladie du milieu de vous. Na kombo na Yesu Christ Nazareth, mokeli alikolo pe na se, pambola lipa na biso, pambola mai na biso, pambola nyoso o ezali ya biso, ba evre na biso ezala béni, misa na biso ezala béni, ba source na biso ezala béni, na kombo na Yesu, tozanga ya kolia te, tozanga ya komela te, ba o nyoso baza ko servir l'Éternel, que l'Éternel a bénir l'ipanayo, à bénir maïnayo, à éloigner la maladie au milieu de toi. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth, malade nyoso oye kotaki, na bandaku ya ba serviteur de l'Éternel. La Bible déclare que l'Éternel bénira de pain, il bénira les eaux, il éloignera la maladie au milieu de nous. Au nom de Jésus, malade nyoso oye kotaki, na bandaku na biso, ozana esikate, tozo commande yo, ozala éloigné de nous. Au nom de Jésus, ozala mosika na biso, na kombo na Yesu Christ de Nazareth. Merci Seigneur Jésus, merci le roi des rois, merci le tout-puissant, merci l'agneau de Dieu. Amen. Bien-aimé, banda ko remercier l'Éternel des armées. Kumisa ye pambola ye azan zambe malam. Zambe mokeli alikolo penase aza malam. Banda ko remercier Yesu na bolamu nyonso oyo asali kati na yo pe kati na libota na yo. Yebisa Nzambe a accordé biso la paix et la joie. Tobondeli au nom de Jésus. Éternel, le Dieu des miracles, le Dieu de gloire, le Seigneur des seigneurs, l'alpha et l'oméga, Seigneur Jésus, natango biso toye komitika na maboko na yo, obate la bandako na biso, obate la bavi na biso, olobi na maloba na yo, Seigneur, vous servirez l'Éternel votre Dieu, il bénira votre pain et vos eaux. Et azali molobeli na ngai pembeni ya tata ata banguna basali makita kwetenga na libwa yeso ya ngai akoloba katina na ngai ya yesu ya yesu ya yesu zambo yo ngai na yebelaka azana bomoye il est mon avocat auprès du Père. Basambala na batobisha bache mitambo yeso ya ngai akobunda esigara ngai ya yesu amana kana kimaboshe bateko wakufa kuna sangisa kimoko sipongi moratina bagoshe wete bola masala bateko ezangari futa pokwa nakane kuke magoshe yale makiteo kotalela sama bayude esika ya magoshe ya manende bakanga kisinga yesu alobaka ona baoyo yae ngana yebi kana bateli kimya akotele mamoto na suke akolo manatira na yesu
nzambe kala kolela lisusu te ai naloba mpe lisusu te nabate lisui naza lokola mwasi oyo nakata tempelo nakuki na mokongo ata mokolo saba epekisi te yesu akambola yesu apamboli ngai epesi bato bilobaloba yesu abotisi epesi bato bilobaloba akoloba nesika na ngai yesu oyo akoloba latina na ngai ya yesu